si musika. Me yo za aozo kason. Italio. Mama lobi. Na moni publicité na télé. Nanu na ya Kinshasa te. Abi nanu aya Kinshasa te zambala liboso. Est-ce que mutu mwako yambe na maboko na milolo? Mama lobi na zana makambu na ngai na décidé. Nabi marike na ebi mboka ngote. Na yoka kakona sango mena zoya. Mama zui risque na mwana. Bakatisi. Mama bina komi na beach. Po akomawa problem. Asali effort nyonso. A un moment chauffeur azwagi comme taxi express a ebi se mama. Na ko sundolo na ville ona kena ngai. Mama bi nzambe na bungi na ngai. Mama bi ba bimi boulevard bi ata la niveau embouteillage mama lobi nzambe mbala liboso vraiment. Alobi na comprendre te ndenge ni ne salemi na ndenga komiawa abi ayoki esengo moko tanga moni papa matina che kimia na mutema abi susite malgré ba problème azangi nango abite na sina zui déjà solution. Yango ayoko pesa Yesu masia merci. Est-ce qu'on peut mettre la Yesu maboko na milolo?